Tokomaki na mai esika bapêcheur batekelaka bamama bambisi kuna na wenze ya Indu. Yango esika bapêcheur batekaka bambisi ya fresh pe ya kitoko. Mwana klasi na biso, mwana mbaya cité. Zela parola zela weto. Bishi zela ngana ya nzambe mwana klasi na biso tika na ya koyamba na mona ekala mwana klasi na biso nzambe na ngai tika na kima nazoya mwana klasi na biso oya cité oyo totanga na na complexe scolaire Ngoto. Boni yo nazabia kasi yo awo sala nini te na yaki awa na wenze ya Indu na somba bambisi na kende kulamba yango soki na silisi na kokende na ngai ndaku sava mami kolozo ya qualité pona nini te na koya qualité la minute na na nostalité yaka to beta tu awa omona ndenge bambisi ya bia minene ebimaka nzambe mwana mobali pa le bit na kobuka na tetala na kende komona bambisi yango po depuis pe na botama na mona bambisi ya bote na bosa inte na honorable ya Gabonais ba Gabonais 100% mona etangu batika yo mutumoko malamu tokomaki pe na école mwana mbali aye abandi kotanga afandi ya otanga bamisi muchali bosoye atanga lerti atangi mais esika mwana mobali ye afandaki ye abandi kopenser kaka abandi tellement ko raisonner lobi nzambe mais mwana mwasi o nakutana kina ye na sepeli na ye mingi na moni penza ye akotinga vraiment na mutema sikoyo na kosala ndenge nini mais ye ta koma invisible amona na kate nzambe mwana mbala zo bule atie mutu na se bazo bule le kazo tanga lecture mais habite na telema kaka na telema po awa ye pe ani ko sala lecture alo sala lecture na ye bolandara bokebi nyonso alo sala lecture yango wana azo sala mais penser na ye kaka azo penser kaka na mutu oyo akutana kina ye na journée ya lelo bana tiangu na bosante na complexe scolaire Ngoto bana ya Ngoto tala bobetela ye maboko quand même à réussir maboko pona ye maboko il est vraiment très intelligent madame mbote na madame nyonso oyo batangisaka na bonne volonté bambote ebele bambote tellement trop na madame nyonso ya complexe scolaire Ngoto pe ya bimbiwa bambote ebele pe kuna na complexe scolaire mwema na kingasani ya suka na avenue Louveuse bambote na bino nyonso wana ba école oyo etangisaka na formation ya kitoko pe na bosanité na complexe scolaire Mwanda kuna na Ngangwele bambote pe tellement ya trop moto mususu pe aye azosala lecture ya français bolanda na bokebi nyonso madame alobi silence na moni bozo tia makelele ngai nalingaka te soki na otangisa botia makelele tala boyoka lecture na boyoka bino bozalaka moko maele kimaka bino na bosani te na tonton Kazadi balobi mutu moko malamu ye vraiment azali parmi ya batu pe ozo soutenir musala oyo ekende libo tala yoka koseka siba tieli bosoki na okoka tala koseka muninga tio bino nde batu bosangisaka baninga courage ye a préféré atelema aleka liboso akeni ko répondre yo to seka etala yenda zana azobakisa mayele azobakisa plus yo fandi yo na kaka pona koseka etali yo seka na yo tala quand même a réussi pour betela ye maboko vraiment asa mayele makasi vraiment ngai na linga kotangisa bana lokola yo fanda na yo madame encourage kaye mais baninga o mibale tellement bayoka katie bango bafandi bazo seka ye abaloki atali tochopa tali aishabi OK ça va problème za titala tolanda film na biso na bokebi nyonso tala lobi tokokende kobeta tu kuna na wenze ya Indu pe tokutana na honorable ya Gabonais tala pardon ngai kuna na bangaka te ya fandaka na tiangu kuna na tiangu kuluna esila kuna na tiangu kuluna za lisusu te bandeko film na biso esili pe esuki awa yango ezalaki kaka première partie nango yango ya moteki mbisi première partie nango yango esili tozela lisusu deuxième partie nango soki eye na côté la bino na bosani te na ingénieur RT propre ya mobali kuna na kingasani ya suka bamboti ebele pe na bosani te na madame Esther
bambote tellement ebele pe na bosani te bana ya mwanda Congo Central Afrique du Sud bambote tellement ebele pe na bosani te Kinshasa Brazza partout bisika ibanso o bozolanda ba filme na ngai ya kitoko na tela kabino bambote ebele pe naza reconnaissant envers bino. Promotion ezobanda ezaka pendant 2 mois ya pamba yango ekosila lango kobanda na mois oyo kino na mois avril. Yo mutu oza na posa basala yo publicité benga biso toujours na ba numéro na kopesa. Yo mutu oza na besoin basala yo promotion marketing studio ya makeup benga biso na ba numéro oyo 082 94 190 17 na suka. Yo soki obengi biso okozwa biso jamais okozala desi. Bambote tellement ebele merci tout le monde na lisusu na ba film ya sika oyo koya pe na bosani te makambo ya bien ezoya vraiment tukosepela lisusu makasi topesa kaka force parce que biso totalelaka kaka Yesu Masia yende azali mopesi.